Parce que, comme on dit, là où il y a un grand homme, c'est que derrière lui, il y a une femme. Donc, mosala oyo bafélix na basalaka kaka basi oyo nazala na bango yo na ngai yo mpona donc yo bangomema matière ou soit relation oyo eza bien sûr nga na yo, parce que là on comprend ce bazala moko, parce que omoni koko oyo yango bato mosusu na biso bakoyeba koko ekobeti tala kundoza siko oyo wana okocreye barelation à partir na oyo wana ozelaka na pesa oyo na oyo wana yo moko kobakozili bamama okokutana na moto moko mpe 2000 $, parce que nga naza capable ya kokuta na moto azobana bato. Mais non, yango eloko tobela. Sikoyo yo, il faut bengaka nga na lokwa Moïse. Donc comme naye na vie na yo, naolinga nabongiselo vie. Tala, so nga na yo okuto na ndenge nini, nga na mokie mokie oyo so okomi ndenge sikoyo nakomboyeli yo porte oyo ekosala ke ecréele yo lisu ya minene, yo moko koma gérante ya mama. Donc so na comprendre bien, à part koza mwasi na yo. Nakokuta biso na motu moko aza déjà. Nalobaki na kolinga okuta ise na bana oyo te. Yo lokola oza mwasi ya barêve na ngai, nalingi nakutanisa ye nde na ye. Yo mambo oyeba inconvénient. Parce que yo oza idée nini? Anga bashirika mosusu. Yo oza idée nini? Mpo nga moko nakoyeba ndenge nakokumbaka se, parce que ntango okomobimisa mamba bondire oa motu moko boye olinga osala nga su boye, donc natika na nga. Est ce que ebike ntinga nakomi boye eza grâce na shirika? Effectivement, oza reconnaissant. Mais nakokamwa, oui, faut naza reconnaissante. E nakokamwa, olongoli nga na boye, olongoli nga na se, omatisi nga edede, okoki obranche nga babranchement moko boye. Nalinga nasuki soso wana te, nalingi namati so lisusu. Donc eloko etikali ezaka ke nga nabenga ye po tosala contrat, yo na bokuta. Mais n'oublie pas une chose. Quoi? Allô, bien, c'est toi que j'aime. Mais c'est ça. Oyo tosala ya business eti baventure komeka ko aza mosuku. C'est bon? Chérika, c'est d'accord, hein? Bien sûr, okokisi même olingi bongo trop, hein? Oyo mokamisa yango yo moko ndenga lisolo telobaki. Non, t'inquiète, t'inquiète, tokende. Il me reste juste na planifier makambo et même ce soir on peut y aller. Na mito aza boulot, moyen na bengi eza te. Touta na totravaille boulevard ya fe nga mpe nga napesa banzembo bango eza kaka nanelakisa bango ke boyingi basha nanga fo nga mona wango baka yango naocorrige yango naza bameme banzembo napesa na bakisa eloko naoyemba yango kaka bien, naoyemba yango kaka bien. Nga na nde leader, na nde le vrai leader, c'est moi. Donc chéri, ozokota na esprit, donc nyonso ozwa mingi, donc okotaka na esprit ya bachanson, comprendre te, baza bagénérique. Totravaille biloko, totravaille na biloko mwa dike oyo napesa dike oyo likala boye ya bokangono na kapela et puis yo bobalanga mawe salamu bojabe banama, voilà, mawe salamu na bolingo ya bomwana edi ya kotikanga te tedanga oza mon cœur. Deuxième tour, deuxième tour, tokoyi nango bango. Ah, yoka ntango papa, yoka miziki, kopesa baargument te, yoka miziki, yoka ndule, yoka oza na kati ya boulangerie, comprendre oye nde bakoservi yo lipa. Oza na kati ya boulangerie esika basalaka mapa, bango tu bazwaka awa. Deuxième tour, 1, 2, 3. Mawe salamu amour à travail, moi c'est Katani na bolingo ya bomwana edi ya kotikanga te tedanga oza mon cœur. Deuxième tour, mawe salamu na bolingo ya bomwana edi ya kotikanga te tedanga oza machine travailler yo. Yo. Yo opesanga voix. Natuni yango opesanga voix. Yo opesanga voix. Ambiasine obenga nao. Limbisa mokonzi. Ozonga na ambulance. Limbisa mokonzi. Keba, keba ambulance. Ambulance po oyeba kobomi Sans couper. Leader quelque chose pour na vente. Ozala na wana, zala na wana, zala na zonga na nsima. Zonga na nsima. Zonga na nsima. Leader quelque chose pour na vandi sans couper oye retard donc oyo odefa bilamba nyonso wapi na bulu babotu banga mouvement obi bango na ya retard mpo bamona nga bien donc na ya kotortire ye. Excusez leader. Etwana ba carte. Etina ena bundaka ekowela mwa car etokomi na biso na na 7e rue epa kata hey. Mama yo explication no pesa ngana sans couper. Hein? Yo mpo ngana koma oyo naza lelo obi obi ba sacrifice na sali. Yo zo miyeba te. Na pesa pe pouvoir chef d'orchestre. Chef. Chef, au moins comment on pèse? Donc sans couper ça ke retard pour la carte. Ah sans couper. Oza pini hein. Oza pini. Excusez leader. Bilambo ne mdesi retard. Na bula rebellion obotola président quelque chose pour le mouvement. Mama, pesa ye kisa vanda, chef d'orchestre na yo eza boye. PIB. Tala pe région wa molai. Tala région molai. Ambulance. Ozaka ancien, eza limité bongo, oza ancien kaka ya mouvement. Wana titre ozwi te, ozaka ancien. Si si mokonzi. Olinga? Allez, tokei. Te. Toza toujours na boulevard. Toleki awa zero, tobandi awa zero, tokota. Nga pe nakota mbala moko. Tokokota te, beta tour. Mawe salamu leader des choses bonnes na bolingo ya bomwana edi ya kotikanga te tedanga oza mon cœur des choses bonnes leader mawe salamu na bolingo ya bomwana edi ya kotikanga te Elanga oza moke Tala ndenge susi etuti nzoto mpe molimo edi Tala ndenge okende Parole ezali, parole ezali. Tala ndenge susi Parole atie baloba mosusu ye mpe atie na baloba mosusu bafe ah bafe baobomela biso babible. Tala ndenge susi Tala ndenge susi etuti Soko mpe ezala nini? Tiko soko mpe. Oh, yo nde boni boye. Soko mpe. Eh, donc soko mpe. Donc nga obenga yo soko mpe olie linu. Donc yo ozwi na ozwi na donc otie scantel. Donc soko mpe ngobangisa ngai. Ngobangisa geshe spoon. Mutu Koffi Olomide kwana korama na lukaka. Frère cher de poule, Jésus de Nias alukaka. Fally Ipupa DiCaprio azoluka. Papa chéri, je pela moko pamba azoluka. Leader geshe spoon. Oh, yo sans couper. Leader, leader. Sans couper. Sans couper za pamba. Orchestre yo so coupe orchestre orchestre na nga. Leader na beti na beti makolo. Edede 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 et depuis 7e leader. Sikoyo yanga nini? Donc so coupe yango ye répétition otie nga cinquantaine obude ngai. Ah oui, tokati répétition mpona mokolo ya lelo. To répéter susu te. Po so coupe ye obude leader quelque chose poni chez ye. Ah! Sans couper. Ah, keba welo te. Amoni, mutu na mutu lelo, pale. To répéter te. Olinga, nandaki kokanga maloba nzembo oyo. Soki kanga maloba ngana oloba yo oloba. Yo ngo mpo oloba. Mutu Michael Jackson moko moko. Boze bo comprendre ona. Kanga maloba ngana oloba. Michael Jackson aluka alikoli. Michael Jackson ti akufa aluka nani leader. Nanga ke na transport eza te, mutu transport eza te. Calme leader. Nzambe na nga. Kimukisa nzoto. Ayoka bien. Na bamama. Ite na whisky kambe. Ite nzembo wana nzembo wana ote combien? Ata totebi te tali yo te. Totetuka. Totetuka. Badi bamba batuzomba budidi kadidi kadi bikala bamba ah katuzomba katutwaka kuniwa twakubulubulubulu wa mpumu kaduku yo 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 dibamba badibungane twakabushi wadiwenda manyona Bandela ngo mama, bandela ngo, bandela ngo. Kaya muko na kaya, muko na kaya, muko na kaya. Ah, badi bamba batuzomba budidi kadidi kadi bikala bamba ah katuzomba katutwaka kuniwa wakubulubulubulu wa mpumu kaduku yo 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 dibamba badibungane twakabushi wadiwenda manyona Kadale sanduku. Kabushi wadiwenda manyona kadi bikala bamba Babu. Poisson bien papa. Ça fait, yango na c'est mon chéri. Ah, badibamba batuzomba budidi kadidi kadi bikala bamba ah katuzomba katutwaka kuniwa wakubulubulubulu wa mpumu kaduku yo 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 dibamba badibungane Ye zongo zongo place yo dede zongo, dede zongo. Dede zongo, okay. Eh, keka na kitu mara kwa boni kwa zongo akala. Dede yo aventure, zongo pesa zango papa boni. Boni zongo aventure dede. Hein? Ba mo mo mo. Kenda na toni. Eh, songo pio pio ko mosala. Hein? Ah, tika mko pampa mana, tu ne pesa dadi ndei. Ah, na miso pa miso capable de travailler yango. Oh, na duni Gisèle. Ah, likolo. Alors non. Non, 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 nde basentiment bino bopesa batravail afere bino bopesa batravail mo afere batravail biloko nyonso tu nga moko nga moko abeta beta rythme na chez bokoponanga o misala yango Oh, natuni jise danzi Tata na nga kesho azomona bino. Nani yango atindaka bino? Esa passage. Nadima yo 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 yo. Nadima yo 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 yo. Na ye pele teke lokola rumba. Nde fana pesa moto funa bango bato baotambola photocopie ya mokanda na ngai. Bino bino bokotambola na photocopie ya mokanda na ngai. Tata na ngai Yesu azomona bino. Nani yango atindaka bino? Pesa passage ambelani. Kadima yo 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 yo. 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 Kadima bida. Bosala baaventure. E leader avandi wana ekobala loketo neti kindoki. En plus naoloba no ozwi mokongo nopesi ngai. Mama, eza baplan na edepale. Yango wana chief. Boulot nde boulot. Elima yo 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 yo. Elima yo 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 yo. Kaka na nasonga mabe wana makasi na kopona yo. Kanga mnoko. Sasa kupea kana boye. Mama, je m'excuse. Yana boye sans couper. Moi, je te donne. Quel comportement tu donnes les enfants? Quel comportement? Pendant que j'étais marié, je ne suis pas pas occasion pour taper. Faites attention, ma fille. Faites attention. Faites gaffe. Eh, monsieur. Oui. Faites attention. Oui. C'est ma femme, j'étais marié. Faites attention. Ah, ça va. Mais faut regarder, faut regarder le petit qui est fait à la maison. Une femme mariée, j'étais chez vous de là-bas, j'ai fait rien, tu pommes les enfants, tu pommes les enfants, les miens, et puis tu trouves ça normal. Te nga na kanisa ko ndire kuna na bala omoni nga na mibali donc omoni nga nga maoka kosimbaka te. Oh! Je te signe. Papa, papa, Oui, papa, papa. Tu me connais? Oui. Tu me connais? Oui, Yoka mpe soni bato baotala te. Hein? C'est qui? C'est qui? Tu parles de quoi? Ah! Ma fille, je te tape très fort, ma fille. Ma fille, moi, je ne comprends pas, ma fille. Est-ce que tu es femme vraiment? Tu es femme? Si je connais, et puis regarde. Mokolo mosusu okosala eloko osali nakolakisa yo nani na Oza mayele te? Ozoboma bana nzela okende yo mpe ofandi na ba, tu trouves ça normal. Eh, ma fille? Bana wana baza bana mike. Ma fille, est-ce que tu connais cette bêtise que tu as fait? Est-ce que tu connais très bien que tu me bombes? Hein? Tu connais ça? Je te donne l'argent de Minerval, tu manges. Je te laisse l'argent pour travailler les enfants, les nourris, tu manges. Est-ce que tu trouves ça normal, ma fille? Ma fille! Ma fille! Okoyoka kuna nakofongola te. Mama, eza nini? Zonga makambo etali yo. Eza nini? Etali yo. Je ne suis pas marié. Wa mungonga papa, fungola na otika mama. Si je savais, mais je ne suis pas marié, ma fille. Soki ba petit mosusu ba Zala no calme, zala no calme. Soki ochasse petit wa quoi? Mais président. Te chef nani? Okomona niveau ya ndenge. Donc okobika ke pesa bana ba mokarama mosusu awa, yo ozwa pouvoir. Okozwa pouvoir. Tala, ngai naboyi makambo ya Jean nomona nde onga bato bacomprendre yo pour créer lobi rébellion. Nalingi na ngai te. Nalingi te na groupe na ngai. Yo moko obenga pesho na ndenge. Obenga na ndenge. Ata soko bleu. Parce que il faut donc c'est yo kobenga na ndenge nini sans encore na nga. Nga mokonzi c'est moi qui nga nazwa ba décision nyonso tout na kati ya groupe na nga. Yo te sans couper. Oza chef d'orchestre na benga titre honorifique et soki wana chef d'orchestre donc eza hiérarchie ngai prese yo mais ba décision nga nazwaka yango eza bino te groupe eza ya nga bapeke na tout ba bien privé na nga ya bino te te ezalaka te oh, yo okoma baniveau na ndenge nini groupe ezalaka ya nga ya yo te oh, bolingi poso kopi kotika biloko papa makoluka yango badivase ebelebele so bandeni bokima makambo yokela yaka boye nabengi nani nabi yaka boye Sans plaît, petit va bien privé na s'excuser devant ye. S'excuser devant ye. Ah, boni quoi sans couper. S'excuser. Et puis na kota ngoni na kata répétition. S'excuser pas na ya kota na répétition. Yo pe chef aza chef. Chef aza chef. Botika kopesa ba image mosusu banini esala te. Pecho azonga na rep, s'excuser. Nayebi se bongo. Namoni na kati. Regarde. Non, il est à l'aise. Si je savais, peut-être je ne suis pas marié. Natindaki yo mpe te, nafandaki na ngai na mboka nazokata bilanga, nazalaki na posa te ya kobala yo. Otuli awa na Kinshasa, basi baboyi yo mpo oza na bizaleli mabe. Ale oye kozwa ngai nde etula na yo. Ma fille, mon père il m'avait dit, hein, tu es un homme, cherchez les femmes tu étais préparé pour marier. Mais nayokutana liboko mabe. Makambo mobali ya makambo mabe okimaki kuna mpo na nini otikaki basi Ça dérange pas. Continue, continue pour boire. Continue. Continue komela. Nakosala vi na nga ti na suka. On se verra. Kuna na mboka na banda komela bansamba kote nazomona masanga ya couleur nyonso oyo mpe eza na place moko ya pio soki nameli yango nazoyoka mbala moko kitoko ale yo ozopimela ngai boni boye. Bowumbu lokola oya na nga na mboka natambola te nayeba pe katra kwa ya kisasa te mpo na yo. Mobali mabe alingi kaka interet na ye moko ya mwasi alingi koyeba te. Salati. Oyebi ya ndenge elibera ekotaka na kati. Te namoni bino omoni mabe na nga eza lokwa ya kwanga te bakanga yango singa te basala yango. Mwasi ya leader, aka leader. Enabi boye, ebima boye, enakota su na kati te. Enabi noka ebima libanda, enatelema. Erika. J'arrive, je vais t'expliquer, t'inquiète. Yo olakani Erika. Hein? Yesanga oyo olakani. Omona tika tana balabala. Opotanga boye kwani? Non, sérieux, omona tika tana balabala. Mais omoni nga. Oyo nini omona Erika? Omona esanga nini? Donc oboye loko azokokela nga oboye nini? Erika. Boni yo. Les gars avec moi. Chérie, chérie. Boni boye ko Sherika. Eh, pekisa biloko yo oyo. Eza masuka. Bana mobali akoyaka te. Ezoba, mamotondo boye. Yo, bakubiso. Sherika, obeta ngo boye, obeta bisa mwana. Na biso ngo bapapa. Pourquoi la yo? Obeta ngo bandaka. Mamukolo. Mamupimba. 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 Ndio ndio mwana mabe. Ndoki. Kike mobali. Makambo nakomona nga na Kisasa camarade na ngai nazala kosepela makasi. Masanga boye bozwa ngo na ngangi yaka. Okozwa wapi? Bino naoyebisa bino kuna obetaka masanga oyo ya likolo boyebi yango na faso na kui ba masanga oyo na kui na kui eh, nakendaka be na kiti niekese. Ilo nasepela te. Nalambaka te naliaka te apeti nyonso oyo esi ekenda kaka na masanga nakonyolama na kiti tolakikanga vi na nga mobimba napesa obe ye mbongo ya bana ya kalasi kolia ya biloko ndako kolia bonga mbongo na ngai kaka oyo. Mama na eloko nga nalingaka yo kaka mpona makambo oyo etomela ofongola miso nayebisa yo nano merci te yaya ndakino ignorance nayebaki eloko te yo moto ofongoli nga mpena miso. Yoka musique DJ. DJ tia towera. Ah. Nini alerte alerte. Ozongisi mama olela. Problème. Chérie, hein? Chérie, Aseni. Naye kuta na terrasse kuna avandi na basi. Sikoyo nazalela fille wana ye amoni mabe andi obeta ngai. Te? Falo tika eza mama kitoko te. Yo olingaka bongo te. Olingaka bongo te. Omoni ke o rejoindre nga. Napekisa kuna mwa mobali wana nasepelaka na ye te. Nga alingaka ngai, ambali na ngai. Mama mpe lelo ekisi. Esili. Nga nasalaki yo promesse na olika mosala. Yo osali nga promesse osa betise te. N'est-ce pas? Ndenge toyokanaki ti. Kasi ndenge sikoyo tozosala. Nga nazwi mosala. Nazwi mosala leki na ngai. Ai, oya. Mais sikoyo mosala nazwi eza na ndako ya bato moko boye bazwi ngai wana na bando osala mosala ya ndako na bando olamba baza na bango bien ezalaki mwa difficile mais bandimi nga kaka. Yaya. Osebe te. Licencie lokola yo. Mama. Oyo banga nini? Oyo nakosala na minute oyo yango wana. Eh, po tokoka kosurvivre. Eh. Oyo olingi osala wana eza yango te. Yo mpo otanga ti. Okenda na voyou ya sherika na betaka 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 nga na poni na préféré na nga nasala na nga mosala na ndako ya bato. Eh, namonaka mwa mbala naya awa te na absence na nga. Po nga na bando olala kuna pendant une semaine na ndoyaka na week-end. Oui. Ah? Nga na ndoyaka na week-end samedi nga na tokutani. Na li bêtise te. Zela. Bandoki ya lundi, mardi, mercredi, ti samedi. Non non. Te. Omoni mama nobaki mpasi etika biso te. Sikoyo okabwana su na ngai. Ah. Ngai soki tokabwana. Elongo na samedi. Ah. Yoka. Leta to tuna kosala mosusu. Naboyi na ngai. Or t'as vu. Galiano eh. Ouais. Yela téléphone wana. Voilà. Kanga na photo na tia na Facebook. Yaka na oyo osala nga na nini wana. Te bana oza na pose. Oka photo publier lobi eh. Bana ngo beta makasi. Oui. Yo, ndako ya baya yo. Okoki kobala te. Soki otie crochet nga nazobeta na porte. Kanga lisusu. Eza mbala suka. Ndako oyo nakolaki parce que otongaka mobali na ngai yo ozalaki. Amoni. Nakobomela yo nde awa. Kaka liboso ya porte. Eh. Yo mama nde oza boyoka no soni te. Sikoyo natuna mama boye omelaka nini yango ti ekoma na niveau ah, oyo ekomi omelaka mai ya pembe eza normal te. Mama ozosala mabe, ozosala mpe papa mabe, ozosala biso mpe mabe. Oh. Ezalaka te mama, chaque jour so obimi ozongaka na kwiti, yo soki ozomona te na mbongo na yo. Donc lopango nga na mona mpasi na mobali na nga totonga na mpasi yo ozalaki. Okobela. Yo kasi so obeli, mbongo oyo yo omelaka masanga na mbongo ya traitement ekokana. Alaki sasa mkowo ome nkona. Ozo kolobela nga. Ata yo basi bala to na kwe. Etuwa moko ya mwana ata mobali te ata fiancé te ayaka kotelemela wana porte. Biso na makie oyo aze na yo mibali bakomi deya oyo apesa masanga oyo apesa tokomi kosala soin. Sikoyo na kimokolo boye education ozopesa biso yango oyo makambo osala yango oyo azosangisa su mai wana mai okanisa odwa bololo. Oza vraiment moto ya kofélicite mama, félicitation. Lelo kutu oye ata ya kolemba to yo olalela. Yoka soni ko omozangisa na nga nzela koleka na oleka wapi mama bagaliano mama bagaliano eh. Oyo biso bayeba ke moto ozobotamela epai na ye tala race ne yango oyo ngai jamais nakolinga na ye na ndako yo mote na ngai eh! Ta ndenge ayaka soki amilalisi na ye donc etali ye te boloba na bino lobi na okembela lisusu reponse ne yango wana. Mama soni on dirait engagea batu na quartier oyo baya kotika yo lelo bato ya compagnie no baye te. Ba camarade na ba mineur osote age na nga okoma na age ya Galiano ba camarade na yo bato bayaka kotika yo ya na sens tolekisi tout excès nuit. Eh, ozosangisa ba mongo ozosangusa ba mongo vraiment. Yo kasi nde papa alobaka te abangaka yo mpenza ndenge olobaka na nde ogangaka wana ke abangaka yo yango fo osala buzoba jour eza totikele ndako galiano nga na okanga biloko na nga na longwe ana ndako na keye sikoyo na se sentir naza à l'aise. Mais non, ye nde faut akende atika biso. Mais oui, lokola ye nde ayebisa biso soni comme ça biso nyonso na papa tokende totikeli ye awa. Eh kasi ko atikala wana abenga abenga ba kosala boîte mama soki kosala boîte awa kuna soki nini bosali oza à l'aise na bato na yo. Kobina na ba bar yo kobina na ba boîte na ba terrasse ya ba avenue yo etalaka yo te. Ozosala mamundi yo okola na vie ya kimasere alobi yo ke orécupere na kimokolo. Bien. Toi, tu travailles pour l'ordi, les assiettes. Tout le travail était resté pour moi. Tu comprends? Mm. Le les cuisines, donc tout dans la cuisine, c'est pour toi. Moi, je t'occupe à tout le travail était resté pour moi. D'accord. My friend, number one, how are you? Yes, I'm okay. And you? I'm alone, you can come. Come alone, I'm alone. Yes. Thank you. Tu as entendu kama ni Naji et pas l'anglais? Oui, papa. Tu ne, vas, tu ne sais même pas parler. Tu le, avant, de, avant de parler, il faut que tu. Eza ba complexe. Langue na yo, langue maternelle na yo. Oui. Yelaka fourchette moko. Langue oyo. Faut-il servir là-bas? Non, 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 je ne veux pas. Pourquoi tu ne partages pas? Papa, tu as la nani? Tu me poses la, tu me poses la question. Amène-moi une fourchette là-bas. Tu me poses la question. Yo dinga ngwa yo. Ah, merci. Non, non, Merci. Diana. Kiloeki. Yela fourchette rapide. Ramène-moi de l'eau, s'il te plaît. Fourchette. Attends. Tous les jours, Au moins, là, makambo na nga eza bientôt là. Je vais partir. Hein. Caprice non ça non non ta so Papa, n'est-ce pas, on va là, Non, toi pas là-bas. Muntu aza kobala mobali mwasi na ye nsika boye tika bango bafwanda na koja oyo ja. C'est pas grave. Toi, fourchette. Pardon? Fourchette. Oui, c'est moi, fourchette. Voilà. Bien fait. Vous ne partagez pas avec les gens, c'est mauvais. Mais si tu veux manger, tu n'as pas demandé qu'on te sert. Nani biloko oyo yo batielaka yo biloko na sani na yo to? Non, je mange. Adomolezele make no vous mangez vous deux ensemble. Na fête mpe nakendaka te. Koya te? Est-ce que nga na biso na Mais oza seul na Mais attends, c'est mon fiançailles. Donc tu peux ne pas être là, peu importe, hein, ça change rien, mon Ozala frère. isolé, moi je m'en fous. Ah, Tu seras isolé. Isolé? Tu seras isolé. Papa sera à côté de moi. Ah, je m'en fous là. Ils ont dit quoi là-bas? Baza kopréparer déjà. Déjà, papa. Nani mwasi na elobi nani oyebisi bango biloko toja? Si. Na nombre ya bango. Ouais, azo comprendre nyonso. Oyebisaki nga na koja nini na tata mwasi na bino nani bimi? Mais papa, yo lobaki moto ya mbujini, tu l'as béni. Esi napengaki tata mwasi na bino na bamamaleki na bino. Nayebisiki bango deja programme makambo nyonso ndenge tokende ndenge ozokende kozwa facture tout. Et puis bon nani tata mwasi na bino nani mimika panga majike non mais toi tu ne sais pas papa kano le baloba toza kokende kobala tokomemaka biloko mbala moko. Moi j'ai dit mais non, ce n'est pas ça parce que ekolo oyo tobali aza moloba to. C'est ça. Bango baza bato abi USFB te. Le bayombasi. Bayo. Mais papa, quand vous préparez tout ça, vous sentez que votre à côté. Hein? Adieu, ton frère. Il se prépare pour aller le pour partir. Mais comment on a Et toi, qu'est-ce que toi tu prépares? Et c'est jusqu'à présent. Pour ton avenir, pour ton avenir, toi, là, dis comme tu es là. Alors, le quoi, tu vas bala, Oh, voilà, toi tu penses que non, le team nani, kwela nani, balbe comme ça, tu fais les mandats, aux gens qui t'ont Papa, beaucoup de mariages aujourd'hui, les gens mariages chinois. Ils ont ouvert la moto panzani. Moi, je suis pas pressé. Tu n'es pas pressé. Je ne suis pas pressé. Ngai nani kapanga za kubala. Akubota nakumona banko te. Quel jour? Ba mariage ya chinois, moi je ne veux pas ba mariage ya chinois. Bosali 9 ans ya fiançailles, 10 ans bali bobalani bopanzani. Mariage ya chinois. Ce que tu veux seulement, bamona yo oza kotambola na te, oza kotambola tata na ngai na oza koswana na bato na balabala nani okite bilaka te to oza koswana balobanga papa na ngai na nani loango ya tatwani tatwani, c'est ça que toi tu parles. Je vais marier. Et toi tu ne sais pas. Ah. Bonjour, docteur. Eh, arrête. Quitte là, arrête. Ok, je vois. Je peux quand même me mettre Où c'est? là où t'as T'as une place ici? Tu vas chérir comme ça. S'il te plaît, je suis là pour faire la paix et non pour les disputes, s'il te plaît. La paix. Après avoir m'humilié, et tu viens ici. Merci. Tu étais dormi bien? Kaka moto nde ezobetanga kokoko lokola bamarteau na kati. La tête il tend. Nabi moto nde eza kobeta nani ayaki kotika nga nde lobi awa. Eh? Ma vie. Toi-même, dans ta conscience, Papa oyebi bien français ya nguya na ngai. Oloba na lingala nayoka ke yo ozokende na français. Soki omoni mpe français moyen olobaka na lingala nakoyoka papa. Ma fille, quelque part, quand j'ai regardé à gauche, j'ai regardé à droite. Tu es ma femme. J'étais marié. S'il te plaît. En fait, premièrement, limbisa nga. Je reconnais que j'avais mal fait. Et je ne pouvais pas kosala eloko nasalaki. Mais c'est arrivé. Octavie, le mal avec moi eza que ebandeli na biso je n'étais pas honnête envers toi et yango moto ecree makambo nyonso. Oui, na comprenaki après que banda osala crise na jalousie et na agissais mabe. Mais eloko moko te ebandaki kolakisa ke bana basi wana bazalaki basi na nga. Bien sûr, omonaki ke non, bazalaki ebele, bavandi pembeni na kiti ekangama na nga, mais ce n'était pas ça. Alors c'était quoi? Business. Business? Oui. Au fait, nasalaka ba affaire moko boye oyo esenga nga nazala vraiment entouré na ba filles. Donc, eza lokola agence na nga nasala. Soki mutu aza na besoin ya passer bon temps moko boye na mwana mwasi, ba contactaka nga. Oui, excuse-moi nde nayebisa yango te. J'avais peur que so nayebisi yo yango dès le départ okanisa on dirait naza pe na besoin que yo ozala parmi ba filles wana. Et je crois que maintenant c'est le bon moment pour te faire comprendre niveau nalingelaka yo. Que oza parmi bango te. Tozalaki wana kaka nde tozalaka na ba reunion. Imagine soki vraiment naza na besoin na tromper yo, est-ce que nakosala yango en plein air? Tu viens presque chaque jour ici avec les gaz de bière. Presque chaque jour, gaz de bière. Est-ce que tu trouves ça normal? Je t'ai donné d'argent pour payer les enfants les minervals. Mais tu prends ça, tu pars à la barre, tu as fait le boom, tu bois, tu viens ici à gaz, et puis tu n'es pas venu toi-même. Il y a des petits, tu marches avec lui, il est venu ici pour laisser. Est-ce que moi, tu trouves ça normal? Maintenant, tu es, pour moi, tu es quelqu'un. Ma vie, ozongi mutu. Maintenant, yebisa ngai mbongo ya bana ya Minerval otiaki wapi? Papa, nayebi eloko naloba te. Nakendaki na ekukelo ya bana, namoni ba ekukelo nyonso ekangami. Nazobi bobe na coin wana, namoni pe moi eyaki makasi na bi cote, nayokaki musique ya mabele ya Elise lokola pe awuti kokufa kotika biso, nayoka lisusu mwa moke. Papa, nameli moko esili, ya mibale esili, ya misato nayoka batie nzembo moko mwana oyo azoyemba soki lifobo, babandi kobengana nga na kiti. Moi pe eyaki makasi, moyen ya kotambola ti awa eyaki te, nde nabandi komela, naboyi bayembela nga lifobo. Papa. Ndokele ise yo, soki obwaki nga nani akolokota ngai? Mosika owutaki na nga na mayi ya moindo ti awa na mayi ya Kisasa ya pembe, nakosala lisusu te na kombo ya Nzambe, nalapi, nakosala te. Tu es laisse. Natiki nionso, bokobanda lelo natiki, natiki. Ma fille, on va à genoux pour le Seigneur, pas un quelqu'un de pays. Bafukamelaka Nzambe. Tu comprends? Je te pardonne. Merci papa. Nayebi lokilo oyo eyelaka nga na moto te. Eh moko so lokilo wana eye. Molimo kaka nakende na kwe. Ma fille, tu remplis ça. Tu es rempli ça. Ça va. Ebongo soki oyo omema nga pe na groupe de prière moko ba priere ngai. Ma fille, si tu es rempli ça. Hein? Tu vas voir. Soki ozongeli yango, je ne sais pas. Nakozongela te tata. Préparer nourriture pour les enfants. Donc lambela bana. Nana mambika yo olingaka. Nayebi te, je ne sais pas. Nakotia mwa nzombo na kati. Galiano! Galiano! Mama! Yo mokolo mosusu obimisaka mosomba na ndako. Olamuki bien. Ma. Kosona ne 1500. Oncombele bière moye pio. Nalobi somba masaka moko ya pio ya malili. Na etat oyo oyaki nango lobi ya basombi osu bien. Galiano oyi mwa moke. Omoni soki omelaki mingi po kwiti wana esila il faut obakisa mwa moko likolo. Omoni oyo ezalaka molangi pembe oyo wana nde nalingi. Soki eza bongo te okosala ba tour. Soki olongwe wana na mama wa nsima ye pe azalaka nango yebisa kaka mama ya biso moto atindi. Chérie, laisse-moi finir s'il te plaît ma chérie. Ba filles wana bango pe batekelaka nga ba matière. Oui. Matière nini? Bakendaka kozwa ba marché soki bato baa na besoin poudre napesa yango mpa ba fille wana bango moto bateka yango donc nakoloba baza lokola ba associé na nga et l'autre fois t'avais failli obebisela nga mosala et je te pardonne parce que oyebaki nanu te oyo ndenge ozovivre lelo eza grâce ya bana basi wana parce que comme te ma copine baza mpe baya misala na yo. Sherika, je crois sina yebisa yango. Sherika nga nalela mingi na vie. Nalinga so kolela te. Yo Sherika. Mobali onga nayebi ekeno à part yo do nayebi te. Namoni na basi oyo naosala na réclamer droit na ngai. Osali ngo osali ngai. Tu as tout à fait raison, je n'ai pas dit le contraire. Yango na ye, na ye mpo nasenga yo pardon, na expliquer yo mpe réalité makambo ndenge ezali. Tala, omoni bino bato ba cherikai boyebaka te. Omoni olinga mwasi, luka koyebisaki makambo nyonso avant. Mais je sais, yango wana je reconnais que j'ai eu tort. Mais moyen nayebisa yango ezalaki te parce que imagine tu rencontres une belle fille comme toi, na butu en cours de route et oyebisi ye que non moi c'est Sherika nasalaka boye nazwaka ba fille boye mpo nasala bango boye olingi omona nga nani? Fallait oyebisa ngai. Ok en fait nayebisi yo yango sikoyo. Écoute, tu vois niveau nga nalingelaka yo ya mosusu oyeba te tala kaka nga na omikitisa naoya vers yo boye nasenga mpe pardon Comment? Hein? Eh. Dis-moi, tu me pardonnes ou pas? Na pardonne. Ah, na boyi nde ezalaka okotami. Ah. Eh, papa mobali. Galiano eh. Natindi ye mama. Otindi ye. Basalela yo nini? Natiaki nini? Saki na ngai natiaki wana eza na ba nini fongola na ngai valise na kati nazomona yango te. Ye moto akenda koluka biloko kuna na kati. Osili ye wapi? Osangisa ba valise. Ozoyoka te pe kaka oluka eloko. Natindi ye asombela nga mwa moko. Hein? Oyoki. Matoyi ekei wapi? Mama. Eh. Yo ita oyo oyaki nango lobi olalaki nango awa lelo bake esombela osu masango mela heure oyo. Omoni nde nazotoka. Omoni ndenge nazotoka. Mama, ta mosusu yo oyebaka te eh, nayebi oyebi lobi, oyebi nde bayaki na yo. Bayaki no ya kosimba. Bana otambola na bango ya mike, bango mutu bayaki kotiko ozomiyeba eloko te. Nakanisaki kutu okoloba mama lobi okotaki salle batiaki yo anesthésie lelo epekisami komela masanga. Koya na nga nde ekoki nakoki komela Mbongo papa apesaki ofutela biso na classe eza. Papa wana ozoloba si mobali na nga. Yo mpe okoluka yo mobali afutela yo classe. Naliaki yango. Okolongwa te. Nasi nagoli yango. Soki olingi oye olandi place mbongo yango ezali. Mama, naluki partout eza yango te. Omoni kaka nde oluki omoni te. Lelo mpe telefone eza te na maboko na yo. Eh, mais bonga oh. Naluka. Kende. Attention, soki napesi mosala na epi tu n'exécutes pas, nakobima na ndako ocomprend te. Comment nakotinda yo epi tu insistes mosala ya papa Butila depuis quand? Hmm? Attention! So obima bino okei moke mopa oreklame oyo aza te. Je n'ai jamais été content ozala na ndako ngai. Bima na bima na bima na we. Kokanga moto nde ndako na bino. Chez vous, vous avez une telle maison. Donc voilà ndako ya boye. Et puis tu sais quoi ça? Napesi bilamba repasser, elle me dira que eya kosala papa Boutila. Alors pourquoi on l'a engagé ici? Puis na ndeto bima boyokanga wana lokola ndako ya tata na bino. Na obeto mbata. Eh, eh, un peu du respect. Mais Yeduchi, depuis quand nakopesi mosala yebisangaki oyo ya papa Boutila oyo ya ye? Attends, mabeni oyo ya sali. Ayebisi yo clair parce que bakabola bango misala, bakabola bango ba tâches. Mais tant tozali na papa Boutila ye moko, anosala nyonso ye moko. T'as bien dit tango. Mais eza lisusu tango wana te. Sikoyo trouvant normal na age oyo aye abanda olela mpo yo ozotia ye mal. Dans la soirée ici naza na fête, je naolata nini arepasele nga te. Boutila aza te. Mais aza na mosala mosusu ya Buti. Pourquoi vous l'encouragez comme ça? Pourquoi? Et puis moi, là, ça me dira, ça ne me dit absolument rien. Même oleli, moi, ça ne me dit rien. Na motema mawa wana te nga. Quand tu m'aimes, si tu pleures, ça me fait quoi? Oleli na yo, olela soki soki masumu na soki ça ne me dit rien et ça ne me fait rien du tout. Ah, t'as pas de cœur, toi. Moi, les larmes ne me fait rien, ne me dit absolument rien. Changer comportement. Tant que la papa la bango soki akufa soki nini alors ça me fait quoi? Ah. Doyen. C'est pas là na vie hein. Doyen. La vie. Papa Boutila. N'oublie pas de me recharger hein. T'inquiète. Papa Boutila, tu fais quoi? Je lève les 7. Yo na mutu na oyo. Repasser nga bilamba eza na kisi. Sala rapide s'il te plaît, na na fête na pokwa. Fais un peu vite courant oyo eza courant assurance te. Je te laisse les 7 pour les habits. Banda na bilamba bo continuer basani wana. Bon, ya à tout à l'heure. D'accord. Doyen. Boni madame. Toujours les problèmes. Problème nini? Dernièrement, j'ai été donné l'argent pour payer le Minerval. Il prend ça, il fait. Qu'est-ce qu'il y a? Il était parti, il vient à la maison avec les gaz. Hein? Opi nini? J'ai été donné l'argent. Papa alobela nga lingala. Napesaki ye mbongo afuta Minerval ya bana. Ake na bar, il rentre à la maison avec beaucoup de gaz. Oh. Donc, gaz ya nini? Les bières. Ah, mais presque chaque jour, même l'argent, même l'argent pour jeter le nourdi, pour préparer la maison. Jeter le nourdi pour préparer la maison. Nourdi. Ndeni. Biloko ya kolia. Nourriture to nourdi? Pardon, opesa ok. Donc, je donc quand je quitte ici, je pars à la maison, beaucoup de problèmes, beaucoup de problèmes. Donc, regarde-moi, est-ce que les santé, quand j'étais venu ici, j'étais comme ça. Ah, papa. Pardon, makambo naotika ngai. Likambo nabengelaki bino, koyoka sango na mosika na koyoka pembeni, c'est deux choses différentes. Guylaine oza wana lokola tata mwasi ya Bibi et puis compresseur oza wana lokola mama leki ya Bibi, c'est ça, on est en famille. Alors eh, Nzambe asungi par rapport ya mabondeli ndenge mpe tokotaki toleli mpa ya Nzambe etamboleli ya mwana na biso ndenge ezalaki Nzambe aoki losambo. Boyebi mobali ya Bibi c'est bien, mbala eleki nayebisaka bino oyo babengaka ours atikatika mwa basuki boye na mosika okomona ye lokola voyou, mais c'est un homme sérieux et puis aza na famille moko impeccable posé. Alors eh, atindelaki biso lettre na famille mpo na makambo ya libala yango nalobaki te nazala egoïste te mpo ekokoma alobi o tata na ye osalaki boye te ozongisaki boye te. Likambo ya libala ezalaka likambo ya bato nyonso. Atindaki enveloppe eyi na ndako na mwa eloko na kati. Alors toyeba ndenge nini tokobongisa mpo totambusa na makambo ya mwana yango. Bibiche, mais makambo eza nécessaire mpo na ozala awa. Sikoyo yo ovandi kuna, yebisa nga, biso toye awa mpo na makambo na yo, yo ovandi kuna ndenge nini? Yaka nanu awa. Bibiche oyo bino bozobalisa aza mwana bino, bovanda bino moko bosolola comme ça moko nga mpe na kobota na kovanda mpe na makambo na nga mpe na mwana nga oyo ya bino bosolola. Mama bosango nde ye mo mokolo makambo kutu ondire kutu etali ye kutu te ondire aza ntina nango te sikoyo nde opesa bino programme nyonso te makambo eza ye te. Yaya alobaki bosolola bosorganize tozozela kaka mokolo yango fimbo fimbo shiko. Et puis ce qui est très important, nga nakoki lisusu que se chamaye na lokuli te. Oyo ezalaki très important, c'est déjà fait. Alors akende, nga natikala kaka. Oui, eza ba jeune garçon mingi te aza raisonnement lokola mobali. Oui. Eza koli, eza opportunité il faut kenda bota aza koli. Oya maloba nyonso bolobi, en tout cas epa na nga nazo comprendre te. Apesi date oyo akoya, boyebisi nga te eloko moko te. Toza nanu na le débat, biso nde tokati mpona kotala distraction ya la reine na ngai. Guilene, nyonso eza na kati ya lete. Apesi na date, bango batindi facture. Mais apesi bino, mais yo oyebisi biso te. Tozoloba te. Biso nde awa tokoyoka na jour enini oyo tokobengisa bango mpo baya kozwa facture. Yo ozoloba lokola mwa mwana moko moke. Apesi facture, yo apesi facture. Comprendre mon émotion, asengi tosala facture. Biso tokoki kosala bafacture biso moko te, mpo baparent ya bibi, je vrai papa biso, mais bino mpe bolandi biso na basima. Et puis il faut tobengi bino boya totia makanisi na mesa. Mwana liboso mpe nabalisa ye wana. Makanisi ya bebima no, totie papier na bic ya po toyeba bino bosenga biloko na bino. Biso mpe toza na droit osenga biloko na biso. Ekasi. Eza papa oyo kaka kosenga eza na nsima na yo, oka mama. Jamais. Oyebi teke makambo echanza. Kosengamalika ta yo bino motu esa su malamu te, okoma perdre na éducation nyonso ya balabala. Vraiment, on t'a fait, c'est quoi? Boni topema na ndako te, banini yango eza nini? Kimamelo tikanga nga mamelo te, tikanga vani. Nzambe na ngai. Nani? Octavie. Tika ngai. Mwana yo na animateur eza kuna, kobimanga tena dérangeanga pampamba liboso. Osuna na leader obino oleka. Lelo bato na misi kobanga bajara babino kilo na yo esengi motu oyo aza na force ya leadership amema yango. Chéri na nga. Obana nini banga kokanga? Kosimba nde te. Nini moninga nakofaire exploser, kofaire éclater na coup de baguette ka bokesi mokili découvrir ndenge la première des choses nali kokombo champ. Kaka yoki jour. Yo ozangi nde yo ozangi yo malemi na yo. Tosukisa so na nzoto. Te, c'est-à-dire que nazalaka sensible, yoka na motu moko boye. Bomba basentiment na yo. Nasala te, nga na composa trop bachant d'amour siko, tellement que je suis trop sensuel, trop sensible. Yango omeki epa na Non, omeka te, sino asula na yo esengaki mwa kati yo ozozonga ndenge. Geshu monoko na oyoka so na nzoto nasepela te. Yoka biso ntango siko nabengi yo na meki olonga pale oya kotu yo moko ozongi wana makadre mpona mona tokosolola osala ba réticence moko. Ngai nayebi kaka peut-être to mosusu bodiscute na mwasi na yo, boza na problème na ye, eswanaki yango obenginga te. Mais yo okobongisa nga love te so na baproblème nga mona baparole ndenge na biso permettre nga nasala lelo bacompliment moko to baapologie. Gesho, pour l'amour de Dieu, naa na posa na ngo te. So likambo olobi eza te, je préfère nakende. Zalaka mosantu ala, ezala calme, za calme, za à l'aise. Donc Gilo comprendre te. Lokola na comprendre te, explique nga problème yango eza nini na comprendre. Moi te tokompoza bachant, toparle sur coup de foudre na bolingo, love ebetisaka moto motema, moto ekobeta place moko boye oyo akanani te. Mama. Bebe. Baoluko. Epai ya nani? Mama ti. Eh, kotisa ye. Aza deja na salon awa. Eh, nazoya. Nazwai mwa pondu nalia mwa ndako. Tala moyen naleka eza te, hein? Boye mpenza boye. Oh. Namona su bilamba te, bontungu na yo awa te. Nango azochange. Bamonoka bolangana me bilamba otya yango awa na cuisine. Mama Ilanga. Oyebi me nasantaka leso na moni na moni na dayo. Kama na mwana nde niko. Nga bino naza komona bino boye na esengo. Mais ozomona te camarade na nga. Nazali. Kuna eza ya kobeba. Nini lisusu moninga na ngai? Yayo oyebi kuna ekomi action osombi de babaselo moko mpe oyo olingaka ya malili. Obenga jour ya mboka Oya mboko. Mboko. Mais Pas de motala je. Tokoka te bawana te. Nde eza bosho wana. Mère, collection yango nini asiko petit no jika mpe na dringa bilamba ye aza déjà na ntango. Mave. Ah, boteni boye nde nini? Ekama na nga. Tobeta yango mbala moko te. Gérant kutu nga akozala egoïste te yaya. Taka yo sombela nga. Nga mpe lona ye na mwa moke na nga. Eh, mais ozwa yo mpo nga mpe lona vimbisa te. Nazala na mikolo ebele ebele na découvrir yo te mais tout d'un coup avant-hier petit ntima na nga na comprendre que na bi c'est que yango nabengaka coup de foudre na bolingo. Moni te te moko mpenza ya monene ya banda loti lobi tikala jeko et pourquoi pas On a travaillé quand na travaille yango nalingai kaka en plus meilleur ami na nga elie nga elie ye kuna voiture nakobima te. Yo bude bafula yo bude leader nena fula yo. Kesho tika ba komoni boye. Ti ozoloba nazomonana te parce que nazongeli nde kozala mama na ndako. Ba nzela oyo obandaki komema nga na yo na ba petits na yo mibale oyo elingaki eboma vie ya ngai te mais ya bana na ngai. Nasosoli ba nzela wana natiki. Yo Bisalu nde oza na oya na mwana te, oya na mobali te, oza na ndeko te, oboma vie na yo kaka na ba bar. Ale ngai moto nawutaki na ngai ngongi yembe sika mobali na ngai aki kobala ngai moto namonaki nde naya kokangama na ye. Olie olakisa ngai nzela ya solo, okosi ngai na ba nzela ya bar. Naza na bana mibale oyo baza na posa ya mama, oyo baza na posa ya education, baza nazala mama moko ya boboto pe ya malamu mpo na bango. Mais yo osala yango te. Mais oza ba faux frère. Toza binemi te, toza bandeko. Ndenge bokobima boye, soki mbote na nzela tokopesana mpo na toyebanaki. Na bozoba nalingi lisusu te mpo bana oyo si bakoleka mwana na ngai ya mobali ata na mbula mibale. Eh, mbula mibale te, toza ba master. Bayaka basimbaka ngai na nzoto, bayaka kotika ngai na ndako. Soni wana nyonso ezozongela bana na ngai. Oza ba faux frère. Yaya, yaya, ozoyeba te. Soki okopesa Ozoyeba ngai mbote te. na Eh, yo nzela, moto oloba. soki mpe okopesa ngai Oyo nyonso ba erreur asala, oyo ba erreur asala. Sana ndenge bakotika. Déjà formule omona Mais mama Bisalu- Santa sana lomba. Kasi- Yo, Omoni idéologie te. Omoni yo. Fia wana nyonso Nazoyoka owela mata na nayebisa moto na ye yo. mama yokanisa Na luka clip bloc ntango cadenas. ya kobota mwana mpe luka ntango ya kozwa mobali mpo menopause ekala te okoya kokanga mpe bafamille na yo ndoki Mais to desa bwaki biso. Merci camarade na nga. Mais oza ba faux faux sali faux beti faux. Kanisa malamu mbinga ya mwasi ozosesenga kaka boye lokola mopepa Mama kaina. Fulu be perruque. Balokota mabele balokota makasa. Suki wana aza nango eh, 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 on dirait kokoriko. Azoya pe azoloba eh, masa na nga tuna nga nini. Aotala age te. Yaka kolia mpa. Mosusu wana sana, sana libéré avant. Fala continuer na bakiri. Mosusu wana. Bakosaki nga nde liboso miso ese efongwami. Lia. Bu mama pe fufu moke boye na olia fufu boye vraiment. Kanyano si obandaki deya kolia. Ti nga nazosolola kuna si yo ozomina. Eboye te. Nabi kuna nde Nakutana ye na mère. Nabi tokosomaka mabulo te. Yo bete machine. Nakosola ndeni. Ndenge na ye boye. Nakuti mère en plus na tenue civile. Oh, mais ezali na bimele na pale. Mame boye te. Oh, soko boye tongo ndeni. Eh, na nde mabe te. Nga mpe nasepeli nango te. Oh, soko pe. Nayebi ko. En plus yo, pe na bengo. Enini eleka te. Eleka te. Pe nayebi ke oye nosala ebababe ebababe. Okokasa ba bêtises oyo okanisa wana. Ba bêtises ah. Eh, oh, soko pe. Ete leader. Nga pena nasepeli nango te. Soko pe. Kasi toza ke oye chez biso okuti nga na ye na grand prêtre mère. Mais na obulongo nde. Na obulongo normal avanda musicien na ngai. Yo te ke faut ba musicien ba dame, faut ba musicien ba transport. Lokuli deux jours yango telefone eleka te azobenga te. Fana benga nga sini expliquer bakati. Te leader tika na. Okompona te? Donc azobe Saucisse ou banzima. Riche deux jours azobenga te azomonana te. Fana benga masa ni expliquer. Hein? Eloko nini olinga olela? Ah ngai ba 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 Julie te sans couper. Yo tena basi okola Julie. Elingaka yo moko. Sans couper. Elengi moko. Etoko Oh, moi tu passes comme soko moke. Na ko kuna mama bongo. Hein? Yeza kutala na na nazo veni na se tout pas tout pas na tout tout bani tout ça. Et masolo. Et banda depuis kala. tobonga na biso leader bamisa baza kuna ah bien kuna na vene ayebisi yo banini ngai naotonga bovana botonga ngai ngai naolinga naotya biso na bajili jili eza babuna nga Et quelle expérience oyebisa mwasi ya mission no akanga combo ena abengi mpe donc ngai na bisaka te soko bedie de bozela kuna siège eh ngai nalinga jili ta ba sans couper eh nde asopani ndenge mabe eteleli discours danger grave epuis naosimba obudi bonga te bakanga biso deya baaction abudi bude bakangi biso gaffe ndenge mabe. Nasepelaka to buche makasi. À cette maison-là, ton petit frère avec lui s'est mis à suivre avec lui. Parce que pendant que j'étais venu ici, lui, il m'équipe par rapport à ton petit frère. Moi te, nga préfère nga tonton Buche que tonton Ladi. Mais, na motema malamu azalaka na ye. Il était rempli avec une fille. Donc, akute na fille moko boye. Ebovanda bato te. Comportement très mal. On va voir les personnes là, c'est vous. Même pas bonjour. Mais le Seigneur, quand il était fabriqué, ndenge asala makambo na ndenge na ye. Lui, je me préféré. Le marier, bientôt là, bientôt là, si Seigneur vous bénisse, peut-être semaine prochaine, on va marier. À chaque fois, on a nayebi te nini nakoexplike yango bon nga no nalinga na mobali te mais sikoyo ye sikoyo nalinga na mobali te ye sikoyo naosentir naolinga ye namonaka neti so namoni nakangi kamba moko eh, yango noyeba te nasala nini. Bien. Tu étais venu là-bas pourquoi? Ah. Eh. Alors, mais tu as dit que oh non, quand tu as vu lui, tu l'aimes, tu l'aimes. Pourquoi? Banda na banda omona mibali na Tala. Diane. Ye kasi na moni na yoka bongo. Ah bon? Eh. Diane, refrisez ça. Bosana, refrise. Eh, faites attention. Mosala eza pasi. Batela mosala na yo. Tu comprends? Eh, tu viens ici pour chercher le problème. Travailler. Hein? Quand nayebisaki yo nde oyesanga confiance, je n'ai pas voulu kokilo moko boye ya mwasi wango ye nde mpena. es un homme vraiment sérieux. Tu veux une histoire sérieuse avec une fille sérieuse. Donc, bokosala bino connaissance, nga na servir bino nga lokola propre. Ok, merci beaucoup. Euh, maman Octavie. Vraiment. J'ai vraiment beaucoup à te parler. Mais je pense que awa nakokoka vraiment te hein, kosola na yo. Comme je viens de te le dire, euh, eloko ya motu ya lobi, faites-moi confiance. Faites-moi confiance et euh, tu vas me découvrir, naza nani. En fait, nazwaki temps osolola na ye. Donc, aza déjà dans les bons. Nde nayebisaki ye, nayebisaki nga bi motu wana aza pretre na ndenge ya moke te soki oye yo omoni ye présent asololaka zelaka yo moko omona donc oyo azala moto ya baavant donc kaka nde toza boye avant kaka atelema awa akende il faut eh, mwa geste moko boye esalama kaka ndenge ezalaka wana comprendre C'est vrai, bon, nga naza azokosa te. Eh, te mais wana eza eza nango problème te donc on aura le temps d'en parler bino mibale surtout nga naza na nga Maman ah, au moins makambo yango ebandi Maman Yaka na deux casiers sucré. yeba biloko mais te omoni sikoyo boss na pire boule te kaza sucré donc fena mwa test ya diabète to ya sucre Si on peut se déplacer pour mettre la champagne, n'est-ce pas Champagne, c'est bon. Hein? Tu as déjà goûté ça Te nga ba fille bazala ba fille ya classe. Euh, donc nde eza boye ah, sans complexe. Partout omeme, elle s'adapte. C'est d'accord, comme ça, lokola sucre eza diabète, to to déplacer la champagne. Ah, champagne na wana nde oyebaka tosala cortège to mpona nga na loa express. C'est pas un problème. Ah, Bali, balakayo mzobali. Azwi zemi te azokende mpona fond normal bien famille moko ya bien nondima makasi grave. Antuka bibishi yeba libala eza libala mobali libala oyo omona lelo oyo mingi baza na babalabala baoyenga ye baozanga meme ata mobala yo obima ata liboso ya ndako na bango kasi nzambe apesi opportunité wana ya mobala ye atina ndako na biso akota mpa ya koluka yo eza aza te bibishi simba mobali na yo combien olingi baoluka ata mabala me baozwa yango te bamingi baovanda na babar baovanda partout okenda bakwe nyonso omona bato bazala basi baza basi ya kitoko oyo baleki yo bibishi me bazwi libala te sepela bibishi otala ndenge eglize etondi basi bazoluka ata bazobondela nzambe pesanga libala me oyo eyebi biso na porte ya ndako opportunité bajeune garçon mikolo oyo ba mingi te alingi mwasi akoma ntina niveau oyo yaya mpe na age mibali okenda mibali na yo ntina suka eza mpe exemple ya bana na yo opesa bango mpe conseil nini otambolaki konie te libala ya benediction babotoka yo moko papa na yo kolo osali fierité na bango kosala oyo komela kopatapata kulwenge bajeune fi bokomi yango lelo lelo yaya bakosakosa yo te kolanda bambumbe mosusu bayaka mpoka ambuye yo amoni kaka ndenge oza envie yo alukaka découvrir yo atika yo et surtout ndenge alinga bana boye bake bandoki ya quartier batelema ya solo en plus libala yaya eza combat ozala ozala vie moko de vie de prière ozala mwasi mwana mayele ya kobatela ya kobomba ndako na ye na prière na makambo nyonso na respect na mobali na yo. Eno explique nini? Je crois oyo eza deuxième fois mpe tosala réunion. Omoni nga nga sola bien et pour preuve année et ba liste et tout et ya voyage et nga nasala yango. Est-ce que so bokomi na ba niveau moko boye et olakisa biso et motema mabe eseki mabe mpe yoya et mpo nga na chef et nga nako accepter et jamais et tokóma na niveau ke et leader agangela nga devant bino. Ambulance yeyo ayebi nga bien. Et voyage moya et ya trois personnes et leader ngai et nakotisa plutôt ambulance. Et surtout et na remarqué et petit oyo okomoya ba vitesse moko engano esimba te. Eso ozalaka na ba na ba na bakati na yo e na leader oyo eza masolo ya mouvement. Avandaka mpe kimia lokola libata. Et donc mpo na nga eso eboko accepte e nabengani petio obina bien te e président abenga libanda agangela nga e mpo na petio en plus azobima e leader abenga e na s'excuse ah. Excusez, excusez. Eloko moko mpe na ngai na bakisa excusez chief. Jour wana tobina na répétition, tobokisa bapa na tuti kotuta chief akafeli nga mabe. Na ngai napesele rapport. Bazalaki na bapaya bazalaki. C'est bon. Eloko ezali très important enenge ezali boye. Ebozalaka prudent etant boswana leader. E bakati mosusu okoyebisa yango leader. Epo ndenge oza engai e nakobeba na leader e meso voyage ye nga na okoma liste. Donc eko risque e na liste wana e na tie te o esanga eloko te. Mabene eza nini? Omoni chief tu totali bien nde torepetaka kobandebandela nzembo ti suka lider ayebaka kutu te toambuyaka biso kaka soso ya moto totimbaka no bambuye biso suka boye asiliki repete katani oma stratégie na ye mais soki kelo te na place ya lider ngai nayemba na kata koyemba ete ezala bien ye azoka ata na tumu defo eza pas leader leader aza ingrat epetio lelo asimbi Animation. Animation et na niveau mo bato bandimi. Ambulance kutaya na ye. Ambulance abimi epa na nga. Ezo azalaki faux esprit. Kende nga na koki. Je t'ai cherché partout, tu étais où? Je prenais un verre d'eau. Un verre d'eau? Ah bon? Pas à pour ça. Diane. Diane. Diana. Semblant nini osala? Diane. So mobali na nga aza na mposa omela mai. Il faut aya komela mai yango pembeni na yo. Naloba no deja na kati ya ndako. Oyelaki mosala to oyelaki Duce? Duce a camarade na yo. Et puis depuis quand ozwi courage, oza vraiment audacieuse ya kosolola mpe na Duce? Nazokebisa yo. Moni yo oza na rang ya Duce te. Yo oza tala mobola moko boye. Ça va? Par rapport à quoi? Porte ta vie. Porte ta vie. Je ne sais pas, est-ce que nazoyeba te soki naloba nini. Donc oza oza satisfait te par rapport à quoi? Tolani nga depuis mobimba. Dosali nga eloko te. Nono tozalaka boye. Faites-moi confiance. Mpo nga nazoloba na yo, nzokota motema na yo. Nzoto na yo oyo. Naza na opense te. Si Dieu le permettra que nzoto oyo eza nzoto na nga, ezalaka yango. Nta pasi oyi koluka mosala na kati ya ndako sikoyo lokola yo ye omoni kaka duce ata na moi boye libanda mosala eza osala te na kati ya ndako mpo ozokufela clim malili ya ndako kitoko ya ndako mais na mobali na nga te. Namona ko pembe na fiancé na nga te. Que ça soit la première et la dernière fois. Ata tino etinda na kati ya ndako oyo kokenda te po ye te moto azwaka wana mosala bokilo na nde moto azwaka wana mosala oyoki yango soki omona vrai face na nga te omona nga bien te tala omona nga ndenge nazala soki omona vrai face na nga te mokolo omona pembe na duci bien fala suka na suka. Bibiche. Bibiche. Chérie. J'arrive. Babuzenge mbanga nde naza boye. Sambela ngai. Eh. Soki esalemi boye, nazomona nalakisaki kaka ke naza serieux. Octavie, nalingi un jour ozala mama bana na ngai. Moi, je te jure, moi je sais que c'est pas facile. Ya olala na mbali butu mobimba ki asimba yo te. Nga vraiment na bolingo solo. Bolingo ya récréation te. Po récréation ezalaka kino. Heure moko boye esilaka, récréation esilaka. Mais sortie ezalaka kino. Bato oyo na classe ya mingi libela. Nazolinga ngo na bolingo ya sortie. Octavie, faites-moi confiance. S'il te plaît. Fiancé na ye ekotuta suka tutu alandi ngai tina kangi nga na famille kangi nga nsima heureusement asi atikeli ngai soki amoni ngai yo nalingi mosala heureusement amoni ngai te. Je t'ai dit combien? Tu étais venu pour le travail, tu n'es pas venu pour l'amour. Oyelaki bolingo awa te. Ni ye moko nde moto aembrasse ngai, ye moko akangi ngai aembrasse ngai, siko nga mpe na mitiki na nga kaka après conscience na ngai ozonga. Et puis tu bannes pas, tu as dit que non, tu étais laissé comme ça. Non, non, nakimaki, tant conscience ezongi nakimi. Tu me laisses comme ça vraiment. Hein? Ah, Diane, là-bas tu es venu au travail. Eh! Babutila, je te jure, nabandela susu te, nalapi lelo nga nabosani tonton Duce, donc kanisi même pas. Ça va. Lokolo lobi yango esuka mpe kaka boye. Tu Eh. comprends? Continue ton travail. Bilamba okepase déjà. Hein? Mpo nga basali déjà nasukolaki, naza susu na mosala te. Nini il fallait oyongola fufu na na nini na na cuisine kuna. Na kati kuna. Tu es venu au travail, tu es venu à l'amour. Lokuta ekomi ebele. Danger. Tunanga nini? Omoni jour wana batongi yo. Baoloba nini sur Babi yo oza eloko te. Nga nakoma teti. Jour wana ndenge osali son kupa abengana nga abengani ngai akoza va yo mposo olandi nga libanda oza kupa asenga pardon ye encore aza chef d'orchestre oyo yo nga nabangaka ye te Wana soko mpe mposa esi réunion wana. Ah, oh, mosusu oyo babengaka nani nani oyo alelaka alelaka na nani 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 ambulance alobi ye na yo mama moko bapona na bango ye ke yo yakoma eh, oh, chéri nalobaki eloko therese ma nzambe merci monoko nango ekangamaki. Donc c'est à dire sans couper. C'est réunion ambulance ye na ambulance dede oyo mosusu ya mwasi oyo abengaka talaku. Dede kuta bino nango koyemba te. Garçon capable dede abi nga nakoma impoli soki bazogangela nga yo okotelaka ngai wana mosusu wana alobi ye moto ayaka na atalaku wana atalaku wana kutu ye okoma konéglige koleka ngai nga nabangaka bango lisusu te yo nde eza wana azwaka décision ako nga nabangaka bango lisusu te yo nde moto okotelaka ngai opesa nga teti donc zwaka décision. Dede jour wana zela nasisa pardon papa nanga dede jour wana azoba jour wana asimbi nga na mokongo awa nafundi ye yo bandi ogaze ye. Niveau ke bango basimba biloko ya mokonzi sikoyo naolakisa bango nini ke mouvement oyo ezalaka nga parce que ngai ntango nabenga nabenga na bisi naza na interprétaka bamusike ya bato na ngai nyonso mpe napesa banzembo c'est pas pour rien nakoki koyemba babiloko wana nyonso nga moko eza kaka ke po nalingaka mpe ke bapetit bazwa espace bazwa visibilité bazo comprendre te nabengana bango na groupe na ngai sala yango mpo na ngai. Bino nde bozala sage eloko ya mokonzi bana basimbaka te. Donc yo mpe nde eza wana boye keba na bakulu demba moko boye la mosusu bayelo balongi ose laisser faire en tout cas na ofashe mabe mpona obengana mpe na groupe so osali erreur wana. Baba mike nokenda bango wapi? Sans couper namoni eloko ya rébellion sans couper okala. Nayebisaki un jour bakoto fiti asanga nakosa yo yango wana sans couper dede atalaku sopa animatrice corbillard garçon capable bango 5 bavandeli yo likita. Ngai nalobaki te Nzambe merci munoko chance ekangama. Bengana ba misusu mpona tika ba misusu natia ba misusu somo. Bengana bango. Bakopona eke leader des choses pour mutakanga maso. Lakisa bango ke ngai naotikaka na bango. Je te remercie Seigneur hein, parce que tala Seigneur il connaît que une personne comment je vais faire pour changer tu comprends mais je remercie Seigneur parce que aujourd'hui ma vie était changée ce n'est pas ça Ritz moto achangeaka. Papa asali ba effort nyonso mpo mama change mama alobi ko rabi alali alamuki. Ça fait bail. Je ne suis pas celui comme ça pour rire. Yango naye nayebisa yo eti fo koponaka baninga ya kotambola na bango. Kowuta na nga na mboka koya na nga nakutana na moninga mabe. Mama ti. Aza na mwana te, aza na mobali te, aza na eloko te. Nde atelenganaka wana lokola mopepe. Soki ezwi ye, elaleli ye kaka wana. Ale, mwa mbongo na nga mobali na nga apesa nga. O te, biso awa na Kinshasa tolamuka. Po babenga yo mbokatier te, nalakisa yo ba couloir. Ale, nga mpe nandimi. Soki kaka papa na bino apesi mwa mbongo, nabengi ye, Mati, tokutani, nzoka ye azo beneficier, azo boyela ngai. Nafongoli miso. Yango naboyi ye. Naboyi ba nzela na ye nionso. Ayela nga ba petits wana. Na oh, oyo ba petits na ngai bazalaka bien, bayebaka ba duo. Nga bi ba duo oyo ba, ya tono, ya lotoko to ya nini. Oh te, ya vie. Nde ngai nalandaki. Sikoyo nazongeli ye te mobali na ngai awutaki na ngo mabe kuna na ngonjani. Nayi na ngo na kati. Na raisonner mobali na ngai nabi nazonga kaka. Merci pour l'incompréhension. Parce que tu étais déjà compris. Balobaka comprehension papa. Tu me dis que. Non, balobaka les sales sales lave sa famille. Yango ye pe azobongisa. Bon, ça va. Euh, je te dis comme ça. Côté je travaille. Hein? Côté je travaille. Mon patron, ton fils, cet samedi il vient. On va préparer le mariage. Abala na na Ritz. Ah. Bongo oyebisi nga te. Nga nayebisi yo bongo azobala na Ritz. Mais tu viens wana ezali koya. Nalobi boye. Mwana ya patron na nga samedi oza koya azobala mariage pilongi. Oyo kaya oyo tobanda. Oyo tozobanda azobala. Alors bo préparer les habits j'ai été mené ces jours-là. Yango nde bolata na feti. Tu comprends? Bongo biso to préparer. Et puis oyo opesi biso mbongo. Ces habits j'ai été mené à ces semaines-là, il était passé. Mais apportez ça! Hein? Hein? Bon bilamba eza bilamba feti. Feti ono ya neni feti na feti eza na teni na ngo. Nzambe na ndako papa, na ndako mwana nazovanda boye. Sikoyo na feti na okende ta evandeli na nga ndako. Eza deja ekendeli ya feti mosusu. Sikoyo feti na okende. Nzambe ayebi kobongola makambo kaka heure nasali arretation. Occasion ya masanga ya komela eye. Bayebaka vrai chrétien na Et puis la Bible dit, hein, la Bible dit, hein, verset 3, 40. Hein? Si les personnes n'étaient bonnes, donc ceux qui m'ont abongwani, remerciez le Seigneur. Tu comprends? Kaka Bible pe Verset 3, 40. Soki basali yo délivrance ya 25 démons oyo bakozonga fois 2 ekozala 50. Sikoyo mama eza na posa na zonga. Lokola naboyi molangi moko moko yango bozomema nga bozotante nga bomema nga na fete ya tono ya masanga oyo ezokita boye ozosopa. Mais c'est simple, atikala kasi. Yaya nous, ce qui est vrai, hein, on va préparer samedi fête. Tu comprends? Mbongo atosomba bilanga. Nazwi wapi? Grave. Wanjekishe. Nakangami. S'il te plaît, laisse-moi te dire. En tout cas, wanjekishe. Ah, toka mbali. Uniulize mbali. Nikola zaka mtu mwa aujue. Eh, nti. Basi uje nionyeshe maneno. Basi mimi Mama yangu mimi kwanza tu aujue hata kitu. Eh, félicitations hein. Ah bon? Mimi nafurahisha kabisa. Kabisa. C'est vrai. C'est vrai. Oh, t'as vu. Bon, nilipasa kutuambia mimi nilifanya maneno zamani eh. Eh, basi sasa twende basi mimi kwa. Sawa. Kwenda kazi. Nikutolee saka. Sisi tuende kwa na Unasema tena nini kule? Na sasa ndio fungula niko. Asante. Bidou koyemba te wana esheka bamisien na kaka ku ambulance ke baancien nangi oarrete na hémorragie biloko oyo za calme babiloko nayo yango te s'il vous plaît nakokakela babiloko na nalingi na ambulance yango te bino osengaka bino na kati ya groupe oyo sans couper nini ndako nazovanda ere moko na atabila boye nde nini ambo state mutanga na mikili solola solola mwana kote oyo banini elamba eza te mpo na yo mpo na groupe na nga chef d'orchestre mteke salo bongo namonaka ebele na yo kala lelo te yo ovandisi bato chef d'orchestre asali réunion nde nini président omoni leader ye azalaka boye ye azalaka boye kapelo ye oyemba soki omeki oloba soki omeki oloba opesaka méchant awa obima obima bizarre na kati ya lopango na yebisi aza shinga aza sponsor na ngai moto azwi nanga lopango oyo bapeyaka lopango mpona niveau ya travail soki petit otakotaka groupe aolonga bakri ozomona nanga soka bino wapi bo ba faux chanteur na niveau zéro eh. ambulance nabenga ko leader amsie pamba te yo koti conflit yuma lelo tout sera dit tout sera adopté nga aza mwana ekila nyama ekila baliaka ye pamba pamba te bovandaki bovandi réunion bokamwe boye bibia ayebaka keba yo oyebaki apela mikili ndenge babengaka ke mwana mwasi mo boye efi jonga mboyo avandi abengi yo mpe boye bu osololi bote maboma bote maboma sans couper à partir d'aujourd'hui après étude et analyse et après avoir tout écouté je prends ma décision en tant que leader que je spawn sans couper alongwe mouvement lokola masolo bavictime bazangaka te ozokende yo na dede epuis singa eza molai nabateli bino oyo mosukola mpe bino somo bande bakoto bafiti na kati ya groupe groupe eza ngai leader gesho bino te ngai naosala bino Makambo oyo olobi oyo enalotaki ya danger benga na son mpe natikala mpe son mpe mama na chanteur mpe navandisa mpe soko mpe bima telema die mpe navandisa ovandisa ovandisa nkunga soko mpe soko mpe bima telema die Bana bamana beta bino mouvement atambola moninga mikitisa mikitisa ambiance obinge yo moto ocree trafic autour na ndenge nini te nawakomaka mpo nayebi esika nazwa yo keba keba na leader de choses bonnes à bon entendeur salut tumi dodokolo na bien nani nde moto alobi makambo Groupe okisongisongi. Mais boye bien te. Ya petit on talobi mabe. Yo, Oui, peto basanga ya mouvement bali poza mo kote. Peto poto beta. Yo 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 ngola sanga. Okolongola tifi kuna peto. Ayeba na ota kobina. Ebatiki yango misala nyonso yo osala ngo. Okenda zona peto wana. Ndoki na biso. Nini yango boye? Nini sisi? Président, on va gifler mbata. Na gifler. Ambulance. Obeti ndeni. Obeti ndeni. Obeti na ndeni. Oza babeti ngai. Tala fimbo moni tala tala moni. Disco nini? Yo nini? Yo te mema makambo yo. Eh? Luka makambo. Yo oza na love na son coupé. Olobelo ote. Na tino question yo na loba yo o loba. Wana love na son coupé. Ide na na love na ye. Siko passe ne yoka pona bengani ye otikali. Na chasse pe yo. Sana ngala oki mutema mabe te mais nalobi kofunda boye nde eza bien. Bafunda nini? Wala kofunda. Topesa nga rapport. Ya kofunda topesa nga rapport. Wala kofunda. Wala rapport. Keba petit. Wala vie molai. Okati na 80 nzela. Oyo nzela. Yo bolongwe. Ye. Oyo nzela. Ah, ye. Ngaba ko ye donc. Ye. Papa. Kendeko. Oyebakela bamana. Basi oyebakela bamana. Oyebakela bamana na bache. Kende osenga pardon olobi kende nano. Bima.